Je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local. Maboko ya Nzambe kaka ndenge ngai na bino tosololaka na émission na biso. Nous voulons savoir émission oyo erataka jamais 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 na bandako na bino. Erate mpo na nini? Naboyi na ngai soki nalobi erate oyo erataka. Kasi yango naosalaki erate te mpo na bino bozwa bainformation ntina suka ntina kati kaka ndenge ezalaka ngai na bino mikolo nyonso. Lelo toza wapi? Toye na Bandal. Naza trop direct na bino mpona toye na Bandal, mais liboso na banda émission napesa bambote ya trop na baye basungaka champion lokali na mwa eloko mpe esala zuwa te. Nabandi kopesa vie na nga Prosper Bakine, moto alakaka pa kokisaka. Vie Prosper Bakine, moto alakaka pa kokisaka. Jerry Kitola onotetele kima fumbedi nde balobaka kaka mpe na boso te koloba bongo. Niclete Kapende, Niclete Kapende, Papi Ndonga le voyage oyo eza te, mokili ya Nzambe kaka ndenge ezalaka, moto abongana na nzunzu na ye moko. Na bandi émission mabanga mosusu na kobwaka na nsima mpo na yo ozalaka boye osiliki na bi tokende mbango komikomisa na université méthodiste, université méthodiste John Wesley, babi palais du peuple numéro 1, palais du peuple numéro 1. Bafaculté eza ebele makasi kaka ndenge ezalaka. Nalobi ke boye, mingi mingi vraiment toza na émission biso lelo na Bandal na nani? Naza bongo na le disciplinaire. Mingi boyebi ke nakendaka, nazwi moko, nazwi moko, mais lelo nazwi bango nyonso mibale. Mpo na nini? Makambo eza minene. Tanga na maître Tomato. Mbote, maître Tomato. Ah, mbote champion local. Ah, maître, lelo namoni oza na esengo. Ndenge présence na ngai ebangisa bato ebele. Donc ti ntango bamoni nga so na TV boye, bandako ekomi na panique. Basi na bango bazwi bapanique na bapale. Ah, so eza te. Ah, donc nde Kester azongi nde bazoloba wana. Donc ndenge na ye so na plateau, bapale ebele comme na baproblème, bapale ebele bandi okota baconflit, bapale ebele baprière, losambo ekomi na bandako na bango. Tatu alingi so nini na bozala bino kimia, na obeta motu te mikolo, bozala kimia. Abi mikolo oyo molangi abombi yango nanu, nzete abombi, abeta na mutu te. Bozala kimia, bozala kimia bapale. Mais champion local, beaucoup plus lelo naloba mingi te. Lobisa nanu koéquiper nga Isa de King. Ah, ye alobaka fort, yo kutu ozalaka na mwa respect. Ah, merci beaucoup. Abangisa na abangisa. Voilà, oyebi déjà. Mbote mingi champion local oyo bato balandaka mingi. Soki moto alandi yo te, aza distrait na mambo ya sport. Espasola ya bajournaliste nyonso ya kati Congo. Somo trop, ayebi, ayebi. Maître de King, babio olobaka mingi te, ndo obombaka nde réserve maloba nyonso yango omimonisaka mingi te. Te, omoni, eza ndenge olobi wana, mais eza mpe yango te. Comprendre ya yango te. Biso toya bastar, Cash Club Skin so esala na yo ka bastar. So oza na biso, c'est-à-dire que no ozo évolue bien. Mais babi bino bolinga bato te, bozalaka soki 5 personnes, soki 4 personnes apama na club. Te, na oyo ezali club ya Bandal, Catch Club Kini Show, yango nde esimbi Bandal mobimba mpe esimbi Kinshasa mobimba te. Toza ebele na coordination ya ye moko président Tomato patron voyou. Toza ebele, tozala misato soki 5 ndenge nini. So totangeli oyo bamaître Chiko bazali, baelema Diesel bazali, na bamasi oyo mosusu banani oyo bazali, bagimbi Puma baza ebele, mon frère. Puma no apazaka awa. Ye nde azali président na biso, teke président. Toza mpenza, toza mpenza normal. Tolongoli ye te. Aobela mwa nzoto eningani mwa moke, mais ça va quoi. Donc nayebi te, maître de King, tobeta nano mwa lisolo moke. Maître de King, lisolo ndenge nabeta na yo nano avant nazokela maître Tomato eluka makambo, tobeta na lisolo mpo onde yo ndo tu otindaki. Opesi nga su kombo, opesi nga su kombo eluka makambo. Ola ola na yo mpe. Maître de King, question moko nangi natuna. Nauti kozala na champion animal, lion, lion. Ah, boni okumisa lion, lion, lion mpo wani? Alobi ke Simbiliki. Ah, simbiliki. Bon, wana yo nde olobi. Alobi ke bolekaki na TV na ngai, ngai moko mpe nazalaki témoin. Obi ke tokota tokozongisa leta défi, banda wana bobatama. Te, ezali na mokanda moko oyo président apreparaki, président Tomato patron voyou, moto oyo oyo akomisa makambo ntina so apreparaki lettre, mais Bazolinga recevoir lettre wana te ya combat retour. Oke kuna mbala mbala, boke kuna baboyela. Ba eza boye ya na kati ya mikanda na ezali wana, donc bazolinga ko recevoir lettre ezotula. Bazo oh. Tozo comprendre to juste ezali ti sikoyo fédération ya boyi, ligue ya boyi, attente ya boyi. Alors tozo comprendre te, mais on est là, toza prêt mpo na ko lettre ya combat retour ezali, mais nani akozwa yango? Yebisanga na ozalaki deya lettre. Yo otikala otanga yango te? Te, nga natangaka lettre mo boye ezali na plateau. Combat retour. Mais balobi ke na ezala bimisela yango otanga? Te, kobimisa te. Totiaki na plateau de ezalaki. Balobi ke maître Tomato asalaki kaka lettre ya Alex biso na TV, ti sikoyo ezokota te. Wana animal nde ayebisi nga. Kotanga animal te, wana nyama. Omoni nyama efaka ezoya atanke nyama. Lettre ngai nalobaka mosika te, lettre ya kozela. Oui, lettre yango ezotula na maboko na ngai, ezoluka moto akobeta. Toluka bamarché, bamarché eza te. Kobeta nde yango bamarché toluka ya sika te. Biso oyekoli yango. Bamarché eza te. Nde tozobetaka bango pambapamba. Yo oyebi, oza témoin, moto azoloba te na Kinshasa na ngongo, moto akoloba. Ezali nazotambola yango etuleli nga na maboko. Na Kinshasa. Yango combat retour yango, nani akoyamba yango? Yango wana. Bandeko, yango oyo. Combat retour. Bakomi wana mpe bien na kombo ya club Bandal, club King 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 Show, King Show Bandal. Voilà. Yango wana. Voilà. Sikoyo nayebi te. Lettre ezotulela nga na maboko. Alobi nani akoyamba yango? Nani? Attente balingi koyamba lettre te. Mpe na Corneille Chako aboyi. Surtout ye alingaka nga kutu te. Oui, ye kutu ye so amonika biso ebika ye toyo kobebisele marché. Biso toandi na besoin ya marché kobeta, biso kobeta nde marché na biso yango wana. Mais boki eza ya président Franck Diongo, ye moko bopesa ye na maboko. Nani? Po soki bureau eboyi na te, avant toke pa Franck Diongo, il faut tobanda na attente nde fo eyamba. Soki attente azwi yango, arecevoir yango, toye pa ye président oyo ya ligue. Ye utu soki okeka na bureau azalaka ne te, soki oke na bureau aza te, ondira ayokaka ke tomate oza kotika lettre efo akima. Soki oke na ligue, donc tour oyo ndenge eza boye, lettre yango nayebisa bino ezali bamarché na biso eza kobeta bato bitumba. Alors lettre oyo te, so babobeta eya lokola to pluriel, eya pluriel te, nabeta ye mpo soki tozwi oyo combat retour, mpo soki ngai na Kini tosimbi ye, akwa mitraille. Omoi nyama wana, soki ngai na Isa de Kini tovandeli ye boye, ata bazwi moko babakiseli ye mpe bakoma 2 2 2, bakwa mitraille. Oyo mitraille oyo batekala, oyo bango bazala nao na plein basile ezalaka, ye nde tokokomisa ye akwa mitraille ndenge wana. C'était nyama kolobela biso ye mingi te mpo toango raisonne ye te. Kosala bino raisonne ye na mitio moko alobi na osala 20 lettre 20 na boki na bandako na bango. Tika boye, nazongi lisusu maître de King. Sikoyo abobi ke lettre ezali, oui, tomoni déjà lettre. Lettre yango. Donc eza na maboko na batieli yango, ababi natambola yango na poche, donc nakende nango, moto andima. Otiki obengi biso biro, omona basepela, otiki atie kombo, obengi biso maître place boye bazwi. Sikoyo maître de King, nazalaki na combat ya défi ya Sibolit contre Malema, mais par surprise namonaki naza na image mikolo kuna osala bapreuve à l'appui nde nazoloba na, je crois tokotiela bino image déjà bomona boye kaka bokoti na ring. Bozalaki invité te, bozalaki na programme te, mais bino boye bokoti na ring et puis bopandi kaka milangi, mopandi kaka côté président Franck Diongo afandaki. Mais champion, na kati yo te, me na kati tolobaka na yo ke biso toza badiscipline imbattable d'Afrique. Ata obengisi biso te, lokola tokonzaka mboka oyo, tolobaki toa na mandat ya 10 ans, si tosaleli 2 ans, etikali 8 ans, tokocontinue nde baa na morceau du te wana. Yo tolingi ochange yango, ata ochange, bato bandima yo te, bakondima yo te. Ndenge toyaki wa tolobaki, oui, nde role na biso yango. Comme ça soki bazosala makambo ya mabe, nde tokopesa bango éducation. Toyaki te te, tia bakomba te, c'est-à-dire soki otie yo oza neti producteur ya monene, parce que ntango yo olobaka, mokili eyokaka, bato batiraka attention. Ntango otie likambo, bato bakoya ebele. Biso nde toyaki wana, toyaki koluka oyo azala makasi, oyo azala makasi, tomonaki ye te. Bino boyaki na bino kobeta motema oyo aza makasi, oyo aza makasi abima, oyo aza makasi abima, biso ye yo abima. Ah, bongo sikoyo bamonanaki, bamonanaki te, c'est ça. Comprendre sina toyelaki mpo bazoti bambanga mbanga anga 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 yango toyaki kose pointe, toza partout. Nayebi te, maître de king, nga nalingi ayataka badiese. Nga natiaka badiese omotobi lelo naloba mingi te po présence na ngai ya bapale ekomaka panique, nauti mpe kosala ekotaka panique makasi. Donc kingi alobela bino kaka. Maître auti Canada, Zimagola, ayebisi ngai azosala tournoi ya bacommune nyonso, mais juste namoni akomi kaka na Bumbu. Akosala tournoi te, champion na kati yo te, me na kati asala tournoi te, azokosa. Ayebi ke koto balelisi bazali, akokoma te, akokoma te. Tozalaki na ye nzinganzinga, lisu likolo ya lisu. Yo moni atamboli mingi, akosi yo, akimi te, aya koloba lisusu. Nasepeli na yo. Aya koloba lisusu. Réflexion olobi eza yo te. Oyo Jésus alobaka na Petelo, abi eza yo te moto olobi, ma eza molimo nde ya kati ya yo moto elobi. Ya uti États-Unis, abandi tourne, mais ata akomi na Bumbu. Asuki na ye. Ah, voilà, moi bato barastaman oyo azwaki info epa moninga ne rastaman, epa rasta bela bikeba yo yesu la rasta. Ozo comprendre, biso bato ya rasta tomate azofashele biso mabe. Basuki boye. Yango moni asuki na Bumbu, kimbondo molaka eza wapi? Ifa aleka ata koleka pamba te, akengela azongi ebela na nzela Makala kuna ya mati, akutana moninga ne ya rastaman, informe abiyaya ye biso rasta. Bayaya wana balinga barastamani te, bakopanza yo mwana mambre. Ozo comprendre? Rastaman azo efe pa moninga ne rastaman, yango wana omoni asuki, akati tournoi na ye. Ezala mutu ne ayesabaki soki okomi nga mbo kuna. Keba. Oyebi ndenge babetaki, oyebi mutu ne miyibe bampulu. Ayesakabi président nanga okokoma. Omoni bango kuna. Bango babulaki nini? Omoni ye maswa wana na pêcheur, tokanga bilo na bango. Yo ezali na prochaine émission na écran, benga biso toya. Nakolakisa bilo na bango, eza chez biso. Bango na biloko ya misala. Bango tokanga bango bainstriment, biloko na bango eza chez biso. Yango omoni babengaki rastaman wana uta États-Unis, babi père yo yaka ozwila biso, odéfendre, ozwa biso biloko wana. Omoyeki kopo na bango nde ezalaki ntango rastaman mpe akiti na terrain, akozwa susu, akozwa rapport epa moninga na ye ya kidip oyo abenga quartier ya, quartier ya nani, quartier ya Azme, quartier ya pela mokuse, yebi yango te. Ah voilà, merci. Yango omoni ntango yabi avant mpe na atteindre bato wana, nakezwa nano info epai ya Lakidip. Ntango balongwe mpe rastaman la, rastaman esabi e mwana mambe banda. Batipa na baya basauvage. Komekano te, baloboko bauti na erreur, vanda na yo, kata tourne na yo, zonga. Yango moni ntango akomi kaka na Bumbu, kaka ke abeti bana Bumbu awa, soki babetaki bango mpe soki ndenge nini, asimi nzela oleka aleka tala molaka pamba, tomona ye kaka akoti Makala, abimeli nzela ya Ntango kuna Ngaba libela wapi ye oyo tobundana Kinso, tobundana baledisciplinaire. Ngai naza danger, nauti nazwi biloko baaméricain na banzoto wapi yo matière te, bamatière ta yo telengaka bamatière yango. Nyama alakisaki abi tala ndenge bapanzaki ka lokola moyibi ya. Ebongo yo su basalo ndeni. Champion local, omoni na miniti oyo toya bamesa moko ya kosaka yango te. Nde omona nde tovandi boye, lelo nabengi ngai, lelo nalobala ngai mingi te mpo nayeki bapale na bango ekoti panique oyo otiaka kwi lobi tovisite. 5 heures du matin liboso ya ndako na bango, tobete lokwa moyibi. Nalobisa nde Isa de King, kolobisanga mingi te. Maître Isa de King, toke na dossier mosusu. Voilà. Moto nini akimi déjà? Oui, nde bolobi wana, ngai te, bino nde bolobi. Yo oza prophète, yo so obika moseke eza. Ngai nayoki na nga kaka, nayoki naboyi na nga mwanda nazandika bambaka kona elamba mafundi po nakufa, bino baseka nga bandeko. Donc naye na dossier mosusu oyo ezokamwisa ngai, nayebi te awa. Bon, toloba nde bango balobaki, ngai te, babi babetaki maître Tomate, babi bazwaki baceinture, babi basalaki nyonso. Mais eza na agence moko Beledu Mode. Yango ekenda elukaka ba meilleur catcheur. Elukaka ba catcheur basala ba exploit ya solo. Tomoni Beledu Mode abengisi bino lokola ba meilleur catcheur na Kinshasa awa. Na Congo. Na Congo. Congo, ah, Kinshasa. Na Congo. Ba meilleur catcheur na Congo apesi bino ba brevet. Eza peut-être bokende kosala tricage te. Kamsi bolesaki mwa eloko. Te na kati yo te me na kati yo champion locale oyo olobi wana ezali ya solo. Maison wana na profite napesa madame Beledu Patricia Beledu, Patricia Beledu yao yango wana vraiment mosala osalaki emonani parce que eza facile te ezala na reconnaissance ya monene boye mpo ebele bakanisi ondire baza danze me baa danze te. Yo otali na liso ya vision aigle omoni mpenza keno te ba meilleur quartier baya na Congo nzoka ce sont les oyo eza invitation ya papier duplicateur ke bakati batindi donc eza mpenza sérieux ye momi yango Patricia Beledu mama wana madame wana biso toyebaki ye toyebi ye te King yo oyebaki ye toyebi ye te nzoka atalaka ba TV alandaka ba information ya mboka se atalaka arc-en-ciel ayokaka lokale. Ah, voilà. Amoni ayi ba image nde natiaki. Bon, nayebi te ngai na ngai nayeba kaka soki lokale yoka nayebi so oyo evandi liboso eza nini? Ceinture ya nani? Ya grand maître Tomato champion. Voilà. Hein? Champion. Voilà. Oyo ovandi oyambi bango banani ba les disciplinaires imbattable d'Afrique. On peut être champion mais on n'est pas meilleur. Oui. Oh. Yo tu as champion meilleur. Ah, oui. Ah. Soza champion c'est pas dit sozi titre monene oyo oza meilleur te. Oza meilleur te. Okoza champion mano meilleur te. Dans toutes les disciplines. Moi là so meilleur wana alalaki bien te yo ozwi occasion ya ogagner. Ozolanda. Yango mona être champion n'est pas dit que être meilleur. Voilà. Tu peux être champion mais pas meilleur te. Tala lelo biso toza reconnu officiellement. Tala lelo. Et puis, tina ba Beledu Monde. Donc, ya lokola Beledu Monde production eza trophée ya Congo. Trophée ya Congo. Ya ba meilleur. Pas n'importe qui te. Ya ba meilleur. Et pas mutu donc nani yango akozala mutu bobandi kaka boye bomoni invitation ya kitoko ye Patricia Beledu. Oyo ba les disciplinaires. Yango oyo. Donc ba mususu champion ba continuer pe kobunda ba mususu ba na deuxième édition. Première édition. Biso ba première édition. A découvrir biso ndenge nini. Et puis la catch congolais. Voilà. Voilà. Donc, ah. Merci beaucoup, merci Maman beaucoup. Maman Beledu Monde. Tala kaka yo. Ouais, continue vraiment. Ok, liboso. Ouais, ouais. Okay. Basakani sur la deuxième édition. Toko frapper. Voilà. Ah, tiens, non, mon ango contre. Toko beta la façon sur que tozaka ba meilleur. Oui, on est là. Ah. On est là. Hein, toko beta la façon tozaka toujours ba meilleur. En tout cas, Patricia Beledu Monde Production agence. Kende liboso. Maman vous mela na yo. Nous vous soutenons à 100% quoi. Ba luka te ba ko luka yo, benga ngai na yo frapper. Discipline toujours. Ba les discipline ba yali awa. Maître Tomato, oui maman. Olobi pe ki olobi pe olobi pe olobi mais ngai sikoyo na kolanda boye obengi obi katia pe mokuse mais katia wana bobundaki na ye 16 minutes. 16 minutes arésistaki ti na nsima yango akokolaki yo lokutu yo lokutu. Na kati yo te président bandaki kobenda ya pusa mosu ya po akatana akatanaka na ye ata yo champion oza boso okimi na ye mbango akokoka te. Un étouffement. Champion local. Un étouffement. Omoni likambo oyo olobi okoki oloba yango te parce que ozalaki présent. Omonaki ndenge bato bazokanga nga mpo ya profiter. Omonaki nde nazowela na bato ba instrument na ba président ba directeur technique ba ba entraîneur omonaki ndenge bazali koétouffer. Le seul combat oyo na Congo esengaka ba loi ebele. Oyo tolongola oyo, oyo tolongola oyo, tolongola oyo. Na Congo mobimba. Ya quatrième show. Yo yo na su baloba su balongoli ba loi. Mikolo basali ba loi te. Ba combat de feu soki tobeta omoni ale batie ba loi. Ba combat de feu tobunda mebele. Est-ce que protocole d'accord ezalaki? Nayebi te. Eyaka na makambo oyo. Ezalaki. Catch club ekibi show, eza mystique. Est-ce que ba interdit ba kisi ba ba instrument? Likolo. Tomoni ba nzete betami ba chapeau ba nini betami. Ba pao. Mais soki ka tomate kaka moi ka lettre ozotambola lettre so ebimi kaka na minute oyo. Omoni lettre oyo. Ba loi ebimi. Papa napesi yo edenga kotela ngai. Yo mpe moto ozala monoko. Lettre yango lobaka ke non champion loka eyela biso yango na tante na biso contre club boy yango na komi komba club lettre yango ya kotisela nga po to ndima ya zama en charge yo po to ndima yo munoko munoko po to ndima yo. Kende pa local. Topesi yo charge ya lettre. En tout cas, yo ozala lokola tete na biso. Kotiela biso nga aza kokoti. Nga na ye naotambola na lettre, naotambola na de milangi pembeni. Okozanga te bamatière. Oyo basor na yo. Voilà, zwa yango. Sor na yo eza ndenge nini? Moni apomba mta makasi ya champion na yaya. Soki bakisi na yo ebele, ndima na yo me molangi. Sor na yo ezali moyibi bampulu batuna nyama. Oui, nyama mpe maboko ya Nzambe, mais champion Tomato na champion de King mingi ya koloba ezali toyali masolo obeta ebele, mais mingi naza nalingaki nayeba bila ya makambo natuni bino, mais tokokende na kochite natuni quelques questions mpe natuni quelques questions mpona nachite. Champion Tomato, tobeta nano lisolo moke lelo. Championnat tente bientôt awa, je crois le 21 ezobanda. Ozopesa bana ya banda espoir nini? Espoir ya banda lelo tu wana mpe bongo espoir ya ceinture kuta mpe espoir ya ceinture te, parce que toyebi ke ozwaka to obetaka kaka odiscipline, mais tosupikaki ozweli biso ceinture. Sikoyo tour oyo espoir nini ozopesa bana banda? Kombo deja bakoma espoir ya Bandal. Voilà, donc Tomato aza déjà espoir ya Bandal, akomi espoir ya Funa, aza mpe espoir ya Congo. Kaka parti kaka ya batravail wana yango moni toza bameilleur quartier. Toyesa bana Bandal champion ezobanda kala mingi te. Omoni oyo tokotriple yango, donc tokobeta lisusu, totikali yango, après tobeti lisusu troisième fois, totikali yango mpona libela. Ah, malheur eza oyo akokutana kaka na Tomato, oyo akokutana nga. En tout cas nayebi te jour yango loba Isa de King azala te, po soki Isa de King azali, oyo akoya kaka na couloir na nzela na nga. Désolé, bana banda bozala kimia. Nayebi ke bakomi mosusu balingana bango biso te, on s'en fout. Bana banda bozala kimia. Donc partout tokomi bato moko, donc tokoka soki toye na terrain, bato bayini biso, toye na terrain, tokomopolo baplace. Bana banda nde bozalaka na sur ya champion na bino. Bokomona année oyo nayebisaki bino tokosisa yango en beauté, en beauté, tous les trois ceintures. Si s'agissait ya kozwa yango, tokozwa tous les trois ceintures. Tobanda na tente, tobandi na ligue, mpe même du Congo. Soki na ye na si te, du Congo ekozala mpo même du Congo oyo tokodefie yango mpo tozwa yango. Tokobeta na banganga na bato ya classique. Omoni yango, tobanda tookipe te oka classique classique, nganga nganga, non. Bale disciplinaire baza, y compris banganga, y compris batechnicien. Biso toza mpona bango nyonso. Fimbu. Donc année prochaine, soki oza nganga, s'apprêter. Soki oza technicien, apprêtez-vous. Bokaza te Tomate oyo abetaki animal, apanzaki te, atiki koto te. Bino nyonso boza kati ya Kincho Bandal. Kincho Bandal, yoka kombo, soki etelemi seke moto. Moto epela. Epela. Na minute oyo tovandaki nia, toyoki makelele te, mais tobimi sikoyo, tozoya. Mais Charles pa uti oya, okimi, okimi. Yo olingi olukela kobo fatigue na baproblème. Olukela kobo fatigue baproblème. Combien d'émission? Combien d'émission? Asala émission moko. Mpe wana kobo. Eboya kosala émission moko, émission asala na chaîne. Azaki epa na ngai. Abengi oyo ya koboma. Na yo mpe boyokani na ye, bokanga goutte eleka na TV ntango ndaki obimisa émission amoki yo bobeta fo. Azobombaka ye. Abombamaka te. Nayebisa oyo ye ntango ayaka kini, abombamaka, abimaka ye sala. Abangaka nini? Ye moto ya makasi, ye pomba, ye nde koba aloba non fatigue. Me biso bake aza fatigue. Yo Charle, yo jour tokozwa yo. Otika sport. Donc tokomi so malama, babenga yango nini? Retraite. Retraite te, ya momo ya kitoko so wana papa, babenga yango nini? Asala jubilé, asala jubilé okale image. Tika toyebisa nao bana Kinshasa, parce bacomprendre te. Asala jubilé. Donc ça, ambiance bafan. C'est bon, c'est bon. Charles, tu es terminé dit. Sala osala de jubilé, tosala te jubilé. Tiki bakalima batelengana bazanga. Papa bana bakoma baorphelin, kalima okoma orphelin, beja orphelin, kabo soki nani. Soki Kamela okoma ofele bana bana le banzimbi wana eh. Nzimbi kutu atia mbanga amonanaka te. Badikongo wana pamphile. Okoma ofele. Ah. Badikongo pamphile bakoma ba ofele de père et de mère. Disciplinaire imbattable oh, de père et de mère. Nous on reste les disciplinaires imbattables d'Afrique. Tabolo sami te isaliki lobela bango la. Yebisanga na pesa nanu espoir nini moi eh bana ba ba ah, Seigneur. Espoir moko. Eh bafani na biso surtout ya Congo, ya Kinshasa, ya Bandal c'est Paris. Tolingi bino mingi vraiment. On est là pour vous. Tande bosali biso lelo, nous sommes des meilleurs catcheurs du Congo. Eza facile te tala lelo oyo. Nani akoloba lisusu? Ebele bakanisaka on dirait neti bango mais tala lelo oyo tozali ba meilleurs catcheurs. Nanu esalama te. Mokili e reconnaître oza le meilleur. Yo oza no mamusu moto amata esondeli. Nanu ngosi ba binse meilleur catcheur na Congo. Yo batela meilleur ba meilleur catcheur du Congo. Avec brevet. Brevet yango. Une agence reconnue au voilà. Voilà. Donc ya toloba toloba te. Bana bandale boza. Obete écrit ba bande eza likolo. Nde toloba boza ya kosepela déjà. Chaque fois toa na bino ensemble bo continuer ko soutenir biso parce que eza ba champion na bino. Mba eleki tobimaki ba vice champion de Kinshasa, boyebi ke no combat ezalaki tricage. Donc tour oyo donc tozokende liboso, tozonga nsima te. Lokola tobimaki ba, ba vice champion, voilà. Na ngongo tozokende lisusu. To atteindre niveau ya likolo. Pa tomona pe bango te. Na liboso baza te. Donc nzela eza polele bi yango oyo. Wo. Bi yango wana oui je m'appelle Maboko ya Nzambe message eh moi quelques mbote pona to chiter l'émission biso pona lelo na koloba mingi te po eh, Julia Ngandu Julia Ngandu Julia Ngandu na Ginette Ngolo nobosana te mama Lorette Suete mec suprême après mama Mobokoli mm -hmm. mama Léonie Kiezele Samambi Gisèle Matutala d'Angola. Gisèle Matutala d'Angola. Azali koluko mpe deja. Abe oso ye na yebisa ye nabosani. Eh. Azoluko mpe aza deja wana. Mami Mena mama pasteur Dan Tikidi, Enis Tikidi, bana na ngai nyonso napesi bino bambote. Famille Tikidi mobimba, famille Swete, Romaine Swete, Denise Swete, na bafani nyonso oyo balingaka ngai mingi nape bino bambote misusu oyo natangi bino te na contre bino te mais nayebi ke boza ebele staff na ngai diangenda staff ya diangenda base ya diangenda ne tombera jamais na ekiri moindre vide na kati moindre vide na kati ekiri wana nabosanaka bino te bozala toujours na nsima motu na bino makambo ya kitoko tokei kitoko na ekiri nini Julia ekiri na biso nini? Voilà, ok, merci beaucoup. Nasuki wana. Eh, Gisèle Matutala d'Angola, Gisèle Matutala d'Angola. Aza wala. Ekiri nzotonomie, pardon, ekiri nzotonomie. Ekiri nzotonomie. Voilà, ekiri nzotonomie. Yoka ekiri kitoko. Eh, nzotonomie. Ya basi ya pembe pembe. Aïe, nakufa ou quoi? Bandal c'est Paris dit. Voilà. Ekiri nzotonomie. Voilà Niclette Mayala. Eh bon, merci champion. Eh, pona okende mosika te mingi mingi namoni maire ya palais motema ah, Bibi Rachel Anifa natali gouvernement de King mobimba ko namoni ba Moussa MC ba Sulemani ba Nico ba, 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 ba bana baza ebele wana donc bazali na mwana mvwama ba merveille tout ça esengo ezali mingi surtout badiplome mpe ya na bapalais esengo eza mingi natali tutu bana kankokolo bango nde baosimba mouvement makasi mpo na the king azala likolo kua bino boyebi kaka donc bambote ebesi epa na bino totali mpe ceinture oyo esalaka badiscipline bazala mbaza makasi tomoni bamama tete therese bazali wana washington grand pays karine emengo baza mwa ebele tu wana basalaka elo badiscipline bazala malamu boza ebele yaya nabwaki mpe bino nabwaki bino abwaki bino nabwaki bino oui je m'appelle maboko ya nzambe je m'appelle maboko ya nzambe je m'appelle champion lokale maboko ya nzambe nakomi kokende na kosuka na emission na me na kosuka boye te soki nabwaki mabanga te kasi mingimingi nabandi koloba boye honorable gabin kindembe molobeli ya moamba ai bana tu ya moamba na nsima ya fondation gabin kindembe bana tu ya moamba ah, mwana bakoko batika gabin kindembe ndenge moko nalobi boye papi ndonga le voyage choix eza te moto abonga na nzunzu na ye ah, vie na nga prosper bakine mwana dalasa ntongo moto akosaka te alobaka mpe akokisaka yango mundeledi ebongo eh, vie kitola mokonzi Zoe Kitola mokonzi onotetela ke mafumbe ndenge moko nalobi ke ai nabwaka nani olingi nabwaka yo. Merdora DG ya pro, DG ya pro. Tolobaki Dora Dora. Toponaki yo na makasi. Toponaki yo na makasi okomi ya biso ba les disciplinaires. Mère Dora, Mère Dora, yoka sourire. Kitoko. Kitoko. Nakoloba te, nakoloba te, nabwaki pasteur Brown Bomalika, berger Etienne Boko Polo. Ai, nabwaki bureau technique ya mobimba mpo na ngai na kosukisa. Bongo nabwaki famille Eyamba mobimba mpe famille Onyangunga mobimba. Kasi nabosa te kobwaka mon DG Tite Liongi, mokonzi na nga ya tongo. Vieux Papi Fala. Mon DG Papi Fala. Mon DG de tous les temps et de tous les jours. Ai, nabosani te kobwaka bongo Miranda Joseph, Weljoye Yosike, Benjamin Mosiboni, ingénieur Didier Mosiboni. Hey, nabwaki Christian Matisa mpe Diane Omoi, mwana 11 na bangenge ya mikolo. Nabwaki Niket Kapende, Jenny Shota, Caleb Omatoko, ai Mercial Kapende, Mercial Kapende, oyo yango oyo bana tu ya nga bangu osomodo na bino. Soki nalobi Belamini Kamba, motema ya ciao.